Et déjà, la plupart, non, banda, bateau, bozara, soit live, moi, ça quelque part, bon, comme là, néné, à quoi, bazo, finga, bon, sarate, bon, baby, ça. Dédé, mama, comme, osa, mukolo, naebi, âge, na ote, non, na mona, yote, mais, na saoula, na yo, osa, mukolo, ntango makambo ebimaki oui nga naza lâche te naza lâche te naza mpe kizengi te nga so namoni mécontentement mutu na ye aza na comportement na ye aza na caractère na ye e yo oza nga te nga naza yo te nga naza neneya ngai nazalaka te nga so prome eza ngai motu nyonso avandala nga ayebi nga so osali nga likambo na 12 heures non répliqué na 12 heures après pour moi c'est passé nazalaka te ke nakomotingama likambo to nakomi nde nalia awa na youtube naya koluka bes te naya koluka nanga te nasala ba 10 millions na youtube to nini te preuve ane youtube moto ekotisa mbongo nakoka nanga via youtube te lukaka cameraman salaka boye kataka bapublicité nakoka yango te nde nasalaka na live nanga na facebook tranquillement calmement sans koprovoke motu sans kotumbola motu soki mama Congo outi kobenga nga na telefone il y a quelques jours navandaki nayebi numéro noti namoni Henriette Kajinga tontine Henriette akotisi nga na appel conférence na numéro moko inconnu olinga nini mama nayebi yo te olinga nini nga tanga bakomba bato te surtout ba bato nayebi te o na omenexé te lukano ata motu moko déjà benga nga bando tuna makambo so deya na loba même pas lelo banda akota youtube motu ni deya benga nga tuna bakomba bato nga mpe nazo loba nazo so likambo eza soit na bo so na yo ba na awa te so na pembeni na koloba na nga te parce que je sais pas qui est qui peut-être ozo enregistrer nga nga na téléphone moko bino bozana ba 1000 téléphones 20 téléphones nga za Yvette on a problème te nga Yvette osololaka Yvette aza Yvette bo aimer vidéo Yvette aza Yvette na yebi comportement Yvette très bien parce que bolingeni nde Yvette azotomboka nga mpe koto na otomboka na kwe na nga non so moto aosilika fa aya nango ka na réseaux sociaux donc mpo yo mama Congo monake nga nasepeli te to naza mopanza Yvette to nga mpe nazosilika fo naya kaka kofinga na réseaux sociaux nde bino bosalaka non yo oza yo mundela mboka mama osiso mundela Tshisekedi te bokomolata moko lobi na osa direct abi soki yeba na olobela ba politique soki pe tennis soso soki soso onga alingi mobali ne lelo yo ye na makambo te na livre Yvette nini na ngai nini botika ngai so naza hypocrite nga motu naza hypocrite soki naza hypocrite omoni en fait pourquoi faut bobenga na 10 20 50% likambo soki nde yo lobi soki nga makata grâce soki conscience ka ya nga na grâce temo nde mute yebi soki pe naza mwa mabe yango ya suka kaka ngai na bato bavanda na nga nde bayebi mais moi une chose je sais nga azalaka hypocrite te nazalaka nta double face te nga so na boyi likambo na boyi nazala banimero na bino te bato so babenga nga na youtube so mpe na baréseaux sociaux réponse na eza claire makambo na kolobela ngo te il fait déjà osala ngo bosala bonde bosona kuna fokanga nese bino nga moto na secret na nga aza te mais nga na éducation na ngomoi nono malembe mpo na papa ya biso nga na éducation na nga bino bwana ba éducation na bino et nga na éducation na nga ça ne me permet pas de venir insulter na manière moko boye na télévision te nga monoko kolala te nomiyoka soni obengi nga na telefone apres wana okomeli nga
tout ça la émission na émission que émission polémique na ko sala te yebisanga mabe na ka prendre le bibongo to po to tango be na téléphone lo bandi ba kombo ba to faki nga pena ba ndo beto ba suba so ba kombo ba bato mais non qui vous dit que nous sommes laissés dans les réseaux sociaux oh. Peut-être 90% c'est la vérité. Bolingi nini yango langa. Bolingi nini nanga soko monike peut-être nga. Mutu na sala eloko moko bo. Ko taka makam nanga ite. Bo bloquer dans nga moninga na baka tant que 2 personnes ou 3 personnes. On va comprendre ma cambre que 1000 personnes on va conseiller la raton peut gagner patine de la ngambombe ba otinda ngala mabe ngani ne ya non ça ngoti ce qui n'a moi ma bébé vers les mukuna et ça ya ngai au bout de quelque afio aza sincérité aza hypocrite a ko ma cambre ne bando tala ngoti c'est simple écoutez na yo elo côté pendant tanga boza méga na yo connexion na yo tana yo donc et comme ça non eloko moko te donc le ko la batu baso fingana po bine po mona ke nene ya pasa na kanda to nene ya pe même moral faut ngape na yo finga pourquoi faut biso nyonso kana lo bango de po ta be mission na sala pa Mike lo kamba na bango moninga ata to 1000 to sa buzoba menga no sa buzoba langa très bien vous comprenez que tu bon ça buzoba mais oh wana amayeli oh wana za mayeli donc plaisir en fait na YouTube so yo finga de yo donc somme to finga tende moi ma be hypocrite ndo kinde ye wana muta cesse donc so ki ka ngai pe na yaki na banzi ko tombo na banzo finga faut penser bino bota lelo na mulaya zolo na bino boti na bato se comporter lelo na mulaya zolo et lobby via za mulai avenir za mulai vous pensez que mutu moko boy to bat moko boy ebi ke parce que na mokili biso nyo problème na ba famille na biso tala ba ndeko to lo banate na bango. Vous pensez que bato moko ba vanda monique oh na oh bazaya baninga banzo bimisa ba secret banzo finga na mutamai lo mwana ke eza moi c'est za mobala mwana ke ngapi parce que toza bato koto ba vandi ba prendre mes angati ngonga ne pe to beba na et on se répéter ce qui bomoni ke na za mwana mabe una za hypocrite una livré Yvette pour tala kamaka na ngai te pour au moins bon nga bo pousser ce qui n'est pas ma YouTube te noko ba ke ate bato kuna ba komo sawe ba komo finga nga ngape nga bozo nga te moniti na suka boko zwa ngai te Préfina mulamba naza tiedité na pesa qui position nga na pesa qui position nga ba ki ni taza camarade nga azate parce que na vie faut zaka prudente na koyat na finga mama mundu tonga pena kota baje ya ko finga bo mona ke position nga za été non yondo za na Préfina oza ba tote boka bwana bango yaka no pena réseaux sociaux ndo tanga ba kombo na bango obandi ko finga bango na ba kombo na bango ko bana no ko finga bilo bana no ko finga lati bilo ko finga te bilo ko sai ba faux compte biso ne to samu sa ba boti na biso biso ndo ko samu sa ba boti na biso ngana tizengi te so na za très OK ngande très botiki nga kasite nana succès te nana batebele te soki na poso finga o so na ndiki wa finga le bon mona de page ko mata na ozongi ya kutosa ata ba direct na YouTube nanga mena boyi na ngai ngana boyi so bo finga nga ndoki pona bona nga ko finga la ndimi na boyi na nga na boyi
Maman Congo benga téléphone na yamba ki très poliment on va présenter na keza yo na yamba ki très poliment ni habite sur za mokolo nanga na yamba ki bonjour grande sœur ça va to solo ki notre et le nga ba ka bonjour otuninga likamba liboso na bisi yo te nani bo banzo ba to sali 25 minutes na ba ki su ate yango lo ka très très pour la nini donc do benga osa inconnu par la carte. Notre soldat de la vie. Le quoi quand vous avez tontine rien en ligne. Il faut qu'il m'a mon appel de dire t'es écoute les qui boite les qui boite polo moi ça bon na polo te. Au benginga autour d'une question na boy na ko parce que na yebi oté. Au moni donc son loba qui voit na ngene se retrouver na YouTube. Na mon témo bolo ba mingi na lobi na tikani na 2% na zo kata très poliment. Donc ndo benga fa ki mawo otunga question mutu boy na lobi te zaki boy otunga on na lobi ezaki boy ezaki bu ya wando no mona ke nene aza très traité nene ya to so na wando ya chaque jour na sa live your finger wando ngo mo akete position nene eza boy non. Non, yo finga na yo, but mo finga boza déjà ebelé. Mouké o biso toza, ou wanda soko péché. Non nga na boyi. Soki ba finga ki ya fiston na loba kité. J'ai mes réseaux. Na les sibio donc ko loba te na YouTube mais na bengi moto to solo li te na lobi na appel normal. Donc bino bo kanza réseaux sociaux ndi régler makam. Vous pensez vraiment que les réseaux sociaux dans son monde finga 12h na peine 12h na ndiko 12h30 na banzo finga wala ndena za penza donc sans show. Na boyi na ngai na boyi bozana besoin bato finga boyi ba page na bango boyi ba chaîne na bango bozana besoin bato baganga ka boyi ba chaîne na bango boyi ba page na awa pa na nga boza toujours dessus. Na lingi na ngai te mama Congo naza na problème na yo te obenganga na yamba au poliment gentiment au combien de cette émission na répondre que émission polémique na ko sala te combien de bateaux bien dans cette émission so ben dans besoin de visibilité besoin de vie non ça là. Donc ndo benga kinga ifaki mama te kutu te omone mutu boy non ngaza monte na kende pa event tout ça direct bon na koto na wanga nyang mais c'est ça qui bino si c'est à récompenser je ferai la même chose donc il fait ta grâce so ba lobi na nga na tomboka et tout. Mais kota ko finga ndena ko finga te koto bo comprendre te yango wana donc pour bien na position na ngata ko mo ke ndene ye position les aboy faut na chaque jour sur na sa live na bois qui jeton tout na vandi boy na commis en fait na mo na ngo bêtise parce que nga personne na sili qui est solo sur la condition ndeni ya solo a tout ça kaka liboso na nga no mona yo te. Na côté nzambe na ngai so boni peut-être kandanga zango e ko le kata event mutu na vie azaka na façon na ya pour réagir mutu na vie azana tempérament na ye donc pour bino bomona ke nene ya boy il faut que nene ya pa ya banzi ko finga ngai nene ya nana mama nana papa na yena wando finga mama mutu to papa mutu nana mwana wando finga mwana mutu nebo moninga ke te ye peta te ngata mo sili kana finga abatu te
donc so muta kinga finga te fa kina lobani po da on a lobaki ezaki kokoka na lobaki bien na zaki précis na lobi bo na lobi a kota a na che a kota b na che b. Pourquoi pas dans le cas avec tout ça live dans le cas qui même si a recommencé dans le cas avec tout ça live voilà. Na ça tina pe oza muninga malama mutu te na baki déjà mutu muninga na ngate muninga za Yesu Masia parce que oh eza preuve ya ke mutu ko za na baninga te na mokili parce que na baninga bakoma na ba niveau ote muninga mutu za te muninga na za te botika ngana vanda na ngakinya botika ngana vanda kinya na lingi na ngai te na boy na ngai na boye boke ko saba view boke ko sala banini na live boke ko kotsa ba view boke ko sa mbongo biata poto balinga bo to bato finga na ozoti nde ba mbongo ngai te pardon ngate so yebinga okolo bateke nga sala semblant pour nga pande la sala semblant te donc bino so mutu fa sa semblant faut pour muta sa semblant te fa ya ko démarrer tant on démarrer comme kanga ba impoli eza bino ka batu moko na yokuna pa oza Jeanne pa oza Patricia ka yo mutu moko moninga boza toujours déçu boza toujours déçu. Pour continuer bon lembaté bon ça t'a 1000 émissions mama kongo na ngina na ebisoka tango benga nga téléphone obenga nga lokwa mukolo tango komelenga na sa émission lokwa na boye ngwana osela nga direct do yuli nga na sa émission ni na ba on to na siko nene ya kuna na lobaki boye nga pe na te quand on a finga ki boye quand on a ki bo c'est vrai non so ya ngwande ko za muninga malamu na muninga mutu te nalobi naza muninga ya mutu te naza neloka koloba te biso nyonso nde toza peut-être mineur aza te bino tomofai na poto kono bana bafamille na bino bolinga te bana na bino to bana bandeko na bino base comporte ndenge oyo ngai base comporte bolinga ngo te mpo eza soni bolinga ngo te oyo bino bolinga te na bana bino na bana bandeko na bino na bana bakamarade na bino boapuye bana baninga basala ngo botika nga na vanda nana nga na posa nsaka ba 2000 personnes na live te nana posa ya 10 personnes nga na live po nazoseka nazo se sentir bien nana besoin muta memela nga tika kuna bafingi omuta koya suki opebela nga yango so naza hypocrite eza ngai ye hypocrite wana eza nga mwana mabe ezanga eza bino te bino bolo boya non la ba vrai compte na bino obandi siko kotangela nga banda yo botama ti lelo ba po mozo nango na vie obandi ko lobanga ba kombo batala obobenga mpela bango boyo finga na YouTube donc ko bazoba baleke belé bazoba baleke ebele ofet na nayebi te so bosala yango esprit okoma bazoba mpe na ndenge solo nayebi te bato apotakala ya mosu po YouTube ezalaka te tozozwa bino na considération mo bazoba makasi boye to bosala yango esprit okoma bazoba donc po mutu alakisa bino nini bino baparent nanga donc bino nde na osala YouTube boye na bandi kofinga bato nde bomoni ke te nene ya nde wana bobandi obenga motu depuis 5h ti minuit appelle ekokata te après makambo tosala ngo lelo toregrete yango ya 10 ans toregrete yango dans 10 ans kutu te dans 2 ans 3 ans amakambo ebele tosala toregrete yango Cabs Christine Neige wapaki zengi
po yo kande ozawana ekelenga siko vide ona baninga na onde leka bokabwana mpona nini ya kofinga bango bango mpe baya obengi bango mpe banzo fingana si osepeli te na comportement na nga osepeli te bloqué page na nga oza libre osepeli te obloqué nga olongwe mpo nga so osepeli na makambo ya motu te na otala le makambo te na kopusana te makasi eza te pardon makasi eza te pardon bana Congo se comporte lokola mokolo obenge nga na telefone bondo tunza makambo bakombo ya bato nalingana na nga yango te eloba yango ezalaka alo nakomi na 2% na okata telefone so ozalaki kosatendre ke na bando loba en tout cas seke kobenga alonga susu te ndela mpe nalobi boye nananga na problème na o te mais bozalaka boye te so obengi motu to asala no émission na répondaki yo gentiment ke nosala émission polémique te epusi yo te oyo osalela motu campagne to nini mpo nga elongo yango elo te ebakisa nga elo